Mula oyo isaya yano nangai Nasomona Bola mwanzambe Mula oyo isaya yano nangai Nimeona Wema wa mungu Mwaka huu ni mwaka kujibiwa kwangu Nimeona Wema wa mungu Mwaka huu ni mwaka kujibiwa kwangu Bila suya Bunia na Ituri Mekuja na habari ya amani Sabu tunabeba message ya mfalme wa amani Ni kwamba Bwana ni mwema na amesema ya kwamba huu ni mwaka wa kujibiwa kwetu. Maana yake kila kesho ilikuwa hapa hii ni mwaka Bwana anakuja kujibu watu wake. Na ndio maana amenituma na neema ili tuweze kuharibu kazi za giza hapa sababu ni maandiko. Bwana ametupatia amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza. Na nyoka ni shetani mwenyewe. Shetani ndiye analetaka insecurity, shetani ndiye analetea watu shida. Bwana ametutuma na upako. Na kuvunja na kuharibu kazi za giza. Azana nilikate, azana kulusute, ile Emmanuele, je parmi nous, il est fidèle à sa parole, il n'est pas un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir, Azanzame, sans qu'il y ait lobby à Kosala, Makamwa minende, Makamwa kokamwa, Ile kila kama ele abatwe Zamboyo, zamboyo, zamboyo Azaka toujours simani lo banaye Pour l'accomplir Alobina prophète moulindo aji Kemula oyo Zaya e anonangaye Kainandimiye Nazamone Bola mwanzambe Nazo sima yango Ayoyo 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 Hey Zamboyo Hai L'impossible N'est pas le dieu de Moulindo Agile Il appelle à l'existence des choses Pabla kubongi savina ngayo yo Ina ngayo yo Nako mitungi sate Nako lela lela te Obila kanyo sonza mgalo baki ponangai Eko koki sama Ombula oyo isaya ea nonangai Mungu wanabi mulindo ajile ni jibu Jibu ya maswali yote ya maisha yangu Sina shaka hata na wasiwasi Nimejibiwa Piwa leo Nimeona Nimeona Wema wa mungu Wema wake kwangu Mwaka huu ni mwaka kujibiwa kwangu Mimi nimeona Nimeona Wema wa mungu Wema wake kwangu Mwaka huu ni mwaka kujibiwa kwangu Laila zomo Nasomona Bola mwanzambe Bola mwanzambe Mula oyo Ezaya eno nangai Laila zomo Bola mwanzambe Bola muna yo papa Mula oyo Mula oyo Hata bando kia fami Balobina kobalate Je m'en fous Nai nakobalae Hata bande mo sata Malobi na kobotate Ngayo yo Ngayi Na kobotae At
Saba lobi laï na kombonga na vite. Je m'en fous laï na kombonga e. Oh ne mani kubwa kumujo makimbilio. Alléluia. Ekoki tango elevation, tango ba exploit, ekoki na fina ngayo, ekoki ngayo yo nangoranga. Bazala ki koloba bakanisa ki esilie, ekoki bagosani lo basuka etie pana Yesu, ekoki ngayo yo nangoranga. Ekomi tango akoseka kolela ngayo ebongwani esengo, ekoki ngayo, ekoki nangoranga. Bon, batu alpokia nabi ni bateule kila mtu alitokia kwake na ilikuwa preparation. Ilikuwa preparation na umeuliza nombre inaweza kuwa plus ya 25,000. Tulikuwa mingi. Parce que kuna bengine banusu walienda ku aeroport na bengine balibakia ku kanisa. E, balitokea muma mingini mbalimbali, kuna bale walitokea Mungwalu, kuko bale walitokea Mahagi, kuna bale walitokea Chomia, Kasenyi, kuna fasi Otomabere, Mambasa, ile mingini yote, batu wanasikiaka na biku radio, ba mingi basha ponea ku radio, ofetu wakasema basi, ilfo baende ba mwone na macho, ba mwone vis-a-vis. Na njoo liona batu wanakuya, batu walivoyaje, tulikuwa surpris meme kuona ba mingi ba iliene ma 4 deja ba chance akuya bengine bangale atana ma bangala matope ya voyage hana longye na longye. Et je réponds au nom de maître Godefroy Walala. Okay. Premièrement on dit à tout seigneur, à tout seigneur tout honneur. Et na le prophète Mulindo a c'est un serviteur de Dieu et nous sommes mobilisés pour aller l'accueillir. Et conformément aux Écritures, il est homme de Dieu, il est serviteur de Dieu. On l'a accueilli pour la gloire de Dieu. Donc il est venu, il est mandaté, il est venu pour le service de Dieu. Nous, en tant que croyants à ce Dieu-là, nous avons l'obligation d'aller l'accueillir pour la gloire de notre Dieu. Oui, dans sa parole, j'ai retenu ce qu'il a révélé au peuple de Dieu, parce que le passage que j'ai lu, c'était le peuple périt parce qu'il leur manquait la connaissance. Alors, quand on a la connaissance, on a la supériorité sur les diables. Quand on a la connaissance, on ne sera plus manipulé par le monde des ténèbres. Quand on a la connaissance, on domine sur le monde des ténèbres. Alors, ce que j'ai retenu, la connaissance, c'est là qui nous a donné le pouvoir de dominer sur le monde des ténèbres. Na bitumba molimo na zuye ano ngoranga. Bon sentiment oye memaki nga ngana nupona ogenero komona ki to bandoyo ka nzambe wana kana ba histoire tango to bandoyo ka na ba histoire omoni ngana sina tambo na ba eglise ebele mena na kotamba akata ba eglise wana mwana nute mosale nzambe wa mi bengi mosale nzambe nzambe anzo sale le lokola anzo sale la prophète Gilles Mulindo. Mena komona ke nzambe otoyoka na ba histoire lelo akomi aleni to komi omona ba evre na ye vraiment e pousa kingana kende na aéroport ko yamba prophète Gilles Mulindo vraiment nazana esengo makasi komona ke makambo otoyoka kango na ba histoire lelo tozo mona ngona miso ezate ke otoyoki suna ba histoire ezate ke otoyoki ngona batu mususu te lelo tozo mona ngo po babete ninga lisolo te nga moko nanu na moni na miso na nga na izana kamarade na nga azaku tunya libanda mene tozo sola soki ngonga eza kambe na bengi azalaki na sida abando peze liboso so 75 kilo azonga ki soki na 30 kilo meloni na zo ebisayo na prona maika ko bazo sambela bonganga o prophète Gilles Mulindo alobengo ka liloba moko pe nzambe ayoki nzambe azana kati na ye ayoki akoti na kati ya mai wana transformer ngo ka medicament tout sort ka medicament e mutu ameli pe abiki sida eloko nana liboso yango wana message nga na retenir ngo lelo ezabwe tango prophète abandaye ko enseigner biso
Aloba kinza mbala kisake tableau. Na tableau na bakomaki impossible. Mena amoni loboko ebimeli na fontoa. Ezo efase una eme wana e komi pena o. C'est que comme possible, ce qui était impossible est comme possible. Ce que nenge nazana esengwa na message nga na retenir ngo lelo. Na moni ke makambu na nga nyoso. O ezala ke impossible est comme possible nde esengo pe message. Ona ko esa ba bunya kolobage. O moni ba makambu bango bazomo na ke ezala impossible. Ba yoka ka li soro ke nzambe ona bikisaka melelo. Bazo tambola kati ya beglise. Bazomo na miracle na ezo sale mate. Maintenant, et pas prophète de Gilles Moulindo. Oh, c'est là qui est impossible. Bah, quand on a l'isolo, les lois sont possibles. Bah, coca, zo tambola, bah soumiwe, bah zolo, bah zo yoka, bah sidé, zo bika, bah diabétique, bah zo bika, bah toba cancer, bah zo bika, même, bah stérile, bah zo bota. Vraiment, les gens ont témoigné, belé. Mais ça, on a connu ça, bah, itourien, bah itourien, les gens, bah ya, bah zana bioka yogade. Curiosité za kamala mumingi bango moko baya mimunela soki ya solo batotumba gale so baya bamona soki totumba kapete baya bamona message ona kola sene ituri mobima yangona ke baya bamimonela na miso bangie ama baache yote kana kuchika.